Merci Nebilo Batubozuli Baku, Nakolanda Biso, Namakolo Malelo, Nemiso la Bido. Tout le Belamboka Congo, Wapepa, Tosom, Kamakanis la Biso. Et si Kamoko pour la Bokundo, le peuple de Bamaïman, Mazali la République démocratique politique Congo. Nengo Yamboye de Toko la Maman et Kambola Biso, Natombi Penza, Mokolo Elamu, Pembo, Telabaïba, Sobalanda Biso Penza, Nabisika Biso, Bozali Penza, Pebabonio, Biso Océan du Congo, Pebino Bato, Bozotia Bassi, je ne sais jamais peut commenter. En tout cas, Tika Nzambe Alola, Aleka Penza, Nako Pambola Bino, Pebandeko Nyonso, Bakufeli Yako, la Mabota Nyonso, Peba Bazali Bela Jova Rafa asembola loboko na ye pela bato nyonso bazela mikakatano tika ete Jova Sabaote akote likambola bango yango tolobi bongo na bakongomani inso bisika no sobozali toteleme po ete ngonga ezali bongo malamote mboka ezali bongo na maladi oyo ya makasi soki tokebi te ekokotisa liwa na République démocratique du Congo Congo ekokufa kasi talatina toyaka liboso na bino po ete toluka solution na makambo ya République démocratique du Congo to lukela yango kisi po ete nkangi ya Congo e bani sikoyo kosenga kaka kisi bandeko ya ngai basusu ba ko luka maladi ekomona na teme ya République démocratique du Congo maladi emona ni talatina na zaili boso na bilo po ete to analyser ensemble pambate likambo ya Congo e ali bobele kosenga ngai na yo to sangisa mayele to sangisa makasi to sangisa nyonso ya biso po ete ekolo wa biso ebika bande ko balanzi na banzi ete bomonaki misa na banzi base bacheli bino bolandaki pe mwa bemiso oyo ezalaki liboso ya misa bolandaki bakongomani lolenge kani bakolo bapele lobo kolanda so bakongomani boni bisika biso bango bazalaki konganga koloba bokotala ete ba océan bazwaki bongo bapota océan ya mobali ya azwaki bongo bapota mokolo bakendaki bakabaseni na maboko azalaki na bafefele akotelema kaka po ete alingi kolo waye kasi bande ko yanga est-ce que sengeli tokeleka na rythme oyo motuna na ngeza liwana po ato analysaka tuza ko conscientiser éveil patriotique bande ko nanga to analyser ensemble est-ce que totika la bobele lolenge ala to bimaki ba beti fimbo bato bazoni na ndako la bango malali ki se komi ya koluka mpase komi ya soigner pota ye moko azonga ti mokolo ko zoma kasi azongeli lisusu bobele rythme ya kolobeke est-ce que sengeli mboka la biso etambola lolenge wana bato ba yeba bino déjà kebino boakabe boloba kapela sima boko kima pena sima boko vanda bande ko bangai mise salamaki ya bokundoli to pe bokanisi bato o batika kibiso kasi mokolo mo lelo bato bakufi mokolo mo lelo ndenge na koloba bato bakufi siko to kanisa kilobi lelo bato bakufi tina ya bokanisi bango zali nini ndeko langa oyebi ki ata ko libota moko soki bato bakufaka mingi ba o bakotika la bakotula pamba te so bali basi mibale bakobanga kobala bango bakoloba bango bakufa akala sanza ya décembre bango bakufa akala juin bango bakufa akaka famille wana komi famille mabe famille wana mibale bakotula basi bakotula pamba te balobi famille ezali famille bakufa kaka e bongo nyekolo Congo liwa ya bato bakokufa yango bakongolais to yeso na mitema te bikolo bia pembeni mikoyina biso pamba te koloba ete kolinga kongomani te bali bato mabetana ndenge bakokoka kobundele kolo wa bango te mabala ya bandeko la biso miso babala bapaye kokufa po ete tango nyonso bakotuka yo tango nyonso bakofinga yo tango nyonso so bakomika na likamba Congo les Congolais sont des lâches les Congolais sont des éléphants aux pieds d'argile les Congolais sont patati machin ndeko nanga libale kokufa po mikoso ba tola kabe Congolais mikoso ba finga kabe Congolais kombo no so ba ba ko pesa Congolais ba bi Congolais ko kotomboka te parce que degré ya souffrance oyo ezala Congo mais mutu wana zone ndima na ipasse eloko ekamsaranga Congolais aza komona souffrance comme nango normal soki nzambe asungi Congo te lokwa ndeko langa musako melaki ngalobi mamo c'est elle kambo ya Congo ekomika nzambe la place mutakomi parce que tanga tangika nzambe wana cela veut dire et pas naye akosala liso eloko moko te alobi na tikeli nzambe mikumba naye po nzambe asala nini asala po likamba Congo la makasi tanga mona kokite be wana elobi cela veut dire na baye likamba Congo nakomi kozela kaka réponse ute pa ya nzambe ok tango yo lembi nzambe akosala te prenons l'histoire ya Daniel ndeko langa nazo répondre automatique Daniel akataki pa ya nzambe akosambela pendant 21 jours Daniel a bondé le 21 jours à moni li pamboli na yeko yate Daniel a dit non c'est pas possible nzambe azaboyete alors il faut ce qu'on a tourné
lolenge mosusu congolais c'est le moment de tourner to baluka to mitala tokendaki lolenge nini mais lolenge yango esimbi te tokenda maponami na 2018 maponami ya pasi mais esimbi te au lieu de Rebecca hein? Et au lieu de Rachel bapesi biso Léa to surtout ki la pongi boy Léa ndekolanga il faut ce que tosala nini on va encore travailler makasi koleka po tozelo ko tosala ngo posa Jacob alachaki te abi oyo nga nalingaki ete mais lokola na koti na litumba kosala efola sala pe bomoni sor na ye laba lelaki azwaki biloko tout malamu ya laba ndeko langa nde musala oyo esengeli nga tosala siko tokie na maponami misato ndeko langa soko bosalaka to échoué Fayulu bapesi biso Mongoli mais maintenant nga na yo ni tokosala tozozela so maponami bisiko babomaki biso to il faut tosala eloko eleki maponami misa biembo tokendaki bolandi banzembo kotambola na peuple ezalaki esengo président eli abini mais lelo tozongeli kaka même situation ma méthode mais miss esaleni ndekolanga courte verset à Bible Jésus pleura quand il a pleuré pour aller ressusciter Lazare mais congolais tango tokoti kolela po tosani tozonga na lipa souffrance bao bauta kolela la nini bazongi balete bazongi ba transport bazuite batamboli makolo banda atiki ngasani allez-y comprendre tosani ko bande kolanga pourquoi kokele ko sambela tango toyebi ko sambela te pourquoi kokele église tango toyebi église te ndeko na ngai to sambela ka poto recevoir eloko tozala ngo posa si ça tarde mitala yo zawabi nzamba za omnipotent omniprésent omniscient aza nzambe ya clin d'œil aza nzambe ya tiko tak aza nzamba zela zela te ndenge bakozelesa biso la Congo zela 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 tala sabotage ya IDPS batumbi batumbi epa bakatolike bêtise ya boye kozala sanctionné te bêtise ya lolengo criminalité ya lolengo médiocrité ya lolengo bato baya na fraude bato baya na nzela ya moyibi bato baya na nzela ya lokuta bakomi bagangi pona ni bayebi derrière nous avons des Rwandais banilotique bango babomaka biso pe tolata esprit na bango alors bande kolanga tokosala ba marche pacifique alors bande kolanga tokotika na méthode oyo tango to ya souffrance ezomata bato moko bakomi komonela biso bakomi kobeta biso likola vérité bakomi kokangisa biso likola vérité bakomi koboma biso likola vérité alors c'est quoi bato nyonso bakokima po congolais akokaka batortire te congolais bisiko arevendique badroit na ye akokaka te congolais alingi facilité moto mosu asala ye ya finga metango moto na kozwa elonga ya ye apparaître de longa ale koma lokwa ya ye congolais nini toomona te mpona nini biso moko tomisali boye mpona nini biso moko toza komiyoka motema likunya yo moko miyokeli mabe mwambeka dima lobi yo moko oza ndoki oza komiloka mpo ozokele mpe koloka baninga ndeko na nga na mboka moko te koyei koaccepte biloko biso tozomona oyo mboka ya na biloko toyoka na matoi na biso balobaka mpona tomoni yango te tokomona mpe bikolo misusu ndenge nini bazoya kopuise mais sikoyo ngai na yo méthode wana ezosalisa biso esengo méthode oyo tokie na biso kaka komitambola kaka pamba bato ya IDPS babimi basakaje bazongi sikoyo loni ezanga ngai na mpe to poto kena IDPS to tumba mpe to zonga de ngana auto kozala makasi wana te de makasa na pesa meleka IDPS de bango nde ba rebengo bango nde bato ba bima les plus puissants ya ba parti politique onyo sur la République démocratique du Congo pour bango soki ba tombo likambo basala action
mais biso poto ke le kosala babitika tika wana te biso to zela kasi zela mokombo so azanga mokila zela mokombo so azanga mokila bandeko na ngai est-ce que biso to ko mekelo loko te lobi na tongo pe abo to kutela bato EDPS tia to yebisi bango bino te to kutela bato moto onyo soka ko baka fachi boiton toi to betie to ko sala ngote est-ce que biso to makasi te bango baka mikie bato bakende ko tumbala babimaki na bango ebele te biso ta musolo ba marche to za kebele nini siko ezo zanga biso bandeko nanga ba volontaire o to zwaki ndambu o baza conscient babenga yenga babenga balobi mama océan biso to yaki meto bonke to zonga na biso pamba te yope ozolo ba molali biso pongia ba bébé na leli po na lakaki bango te to kosala bandeko na ngai ba volontaire ba alite ba volontaire ba ali bandeko na ngai oyebi eloko no sosoke umele tango to koya ko luka bango ba koya te po ba konzima lisute ba mona ka lokuta tango to soli likambo to sala yango esila mbala moko vraiment ndeko langa bolimbisi na meka ko lobango parce que motema na yebite pourquoi yana lobango to akina ndeko moko bo to sala ka ba makambango mazai na mbongo te ndeko na lobi mama se na otinde bilo $100 moko boye po tele etika nzamba pambolo la volonté la mais $100 to sala mo comme malisulu te biso peto tungisa ote vana na volonté la mais ndeko langa na moni mabe ayebisi ndeko moko lobi vraiment je regrette océan vraiment akoko lobala mutu bongo te na mbala moko oyebi ke $100 à la porte eza passe ndeko nanga limbisa ngai na lobaki no na ndenge mabe te pourquoi bino bolingi mutu akozwa mbongo no na le yango moi j'ai des problèmes nde ezali bandeko nanga bayebi na problème mais na koloba yango te ta musu bato baosala nga mabe bazali po balanda bamona ke munduki wana ekotinga mais na bandeko nanga ndambu oyo tozalaka na bango bayebi j'ai des problèmes sérieux oyo nakoya otelema te mais je m'en fous de ma problème wana ezokomela nga parce que kunyoso eza permis na ntango tozobunda yo nakolelaka te mpona koyebisa bino ke tala ngai awa naa na problème non nandimaka yango mpe na nkese yango jabula monaka elekaki mais naa na problème nakoya koloba lo te ndeko nanga soki otindeli nga sa wana na obimisa bato te sa tokosala nango nini nakozongo na se servi na problème nanga elobi kaka yo moto oloba nanga naza lokuta nalobi zwa sana yo wana zongisa yango bomba nalobaki no na ndenge mabe te tosolaki bien mais pourquoi loyebisaka ngai okoyebisa ndeko mosusu poanye koye mabe ndeko nanga $100 yango to tobunda na yango ndeko nanga ya 200 000 francs congolais te yokai soki ezalaka etumba $100 biso topesaka bana na biso te nde bazala ntango tokela kosensibilize bango so topesaka mpe bambongo mais tolobaka te mais ndeko nanga na moment oyo $100 esala biso eloko te opération tolinga to sala faut to sala sirenette to sala opération parce que nga nazo loba yango parce que il faut to sala yango mais na bonne volonté na yo ozo ekasa yango na ba ekotinda te poso ko tindi yango komona mabe loko yo yebaki to tindi na bikele ko récupérer est-ce que la sala ki mabe na boyi na ngai lobi loba ngali ka mabe po to yebani to ya yebani ndeko langa to lingi te tango to okelo sala makambo eza makambo biso to ko saboter ndenge bato ya IDPS ba to sala siko bango babangi te kabuya bimisi bango bakei tala ba rebelle na bango kabuya basala ba rebelle IDPS Félix ça c'est rebelle na kati ya République démocratique du Congo alors po ani biso to sala te ya biso eza bana na biso bo to sacrifier bango biso na bana na biso to nzimi to kelo kufo le bo soutenir biso bino bo ko chola kande biso oh maman c'est asala ka mais siko bolina zandeni ndeko la ngai ou apprécier ta musala ndeko la bila ta minute moko est-ce que boyebi ke na mwasi kitoko nga mama nanga penza botanga kitoko na se débrouiller pe pas mal la ta penza bien na yebi pe moi makambo pe mo ebele mais ba ko lula nga pe na mobile mo bazunga pe la kela nga na vanja lobi ma femme je ne veux pas que tu fasses ça c'est trop risquant na ovanda mais ta musu nazo boya pe vina nga musu ta musu moi chérie boko pa pe la mbongo ebele pas sunga nga pe na makambo la zala ngo mais je refuse lobi pona Congo na nezu bo somité na kota la ba branche wana te pourquoi tozolinga mboka te tolizala na mboka ndeko na ngai
Parce qu'il y a des personnes qui sont des gens ce sont des rebelles de Félix. Batumbi. Et là, comme c'est criminel. C'est la criminalité. Il faut pas kanga bango mais batala bakangi bango te. Mais biso bana biso tozo senga tolobi bande kolanga bo débloquer ta monta moko. Nana besoin de ça l'événement moko bekila mayebi yango. Mais zo senga biso ni. Il faut to somba drapeau. Il faut to somba babiloko parce que to ko bousiller tout, to ko défier ba bibinemi na biso. Biloko to zo linga to sala zo demander biso moi misolo. Ya ba santé zo na liku kumesa la passe moteti nguba batala kela munoko to tindi sa na ngala lela kosi zela lobi na boy na tamba na lokuta mvuluza lingi lokuta te na boy na ngai kokota la lokuta to sala misala kombo la nga océan e balebo ya mbindo na kotonga la lokuta te ndeko la nga bomoy lokuta lelo nde sali candido keki bandeko la ngai vérité ça têtu mais c'est la vérité yango na yebisa kabino repentance aujourd'hui batu nyoso basudeta ki candide wapi bango po baya koloba na France basambi ba condamné au keke alors quelque part to koloba liwa papa ngbanda e utaki na banzele belé bato pariko bayebi mais lelo bozo mona to lobaki tonzela na vérité bakambo ba oloba ozo comprendre mais lelo wapi valeur ya mwasi alors ngana lingina za deli la telo kwa ba candide au keke ozo comprendre oye pembe na mutu o se servir na yebo livrer na liwa. Oui, nzamba lingaka kende bongo mais malheur na bato ba causer liwa papa ngwanda. Pour lobi la lobi ba ko futama et lelo bo sambi kuna. Na mendele na ba justice abino ba kwa isi candide. Siko bato ba bandaki ko kumisa yebo za wapi. Po bo loba ke ba kosi parce que ba sambi na Congo te. Po na Congo to ka lokuta tribunal ya corrompu. Ba memi ba mikanda de part et d'autre. Ba kei ba condamner candide okiki. Bozo mona biloko bongo. C'est la honte. Bon bateau, bon film qui professeur. Aujourd'hui, t'as la topé, ça n'a pas résoudre la torte. S'il y a un problème, tu résoudre parce que la famille va s'embarrasser en vous là. Tout l'ingagate, tout bima, kabisa la biso ba congolais, tout ça n'a défi à boy. Bon mais la justice c'est comme quoi? C'est comme tout. On va le candidat a raison. Au moins c'est qu'on est candidat, tu peux se makala moto ya papa ngbana. Na liwa papa ngbana to sopeli yango. Parce que ma cambo to moni le mikanda moi j'ai tous les documents en détail bazo tindelaka ko samba la bango na éviter pour les batala bando tindelaka na sa spécialité mais peut-être l'esprit de Dieu o etambu saranga ezo la sabatu mususu que moi na moi ça sauver Congo na sa spécialité mais na lo lenge peut-être o nzamba tindelanga la Congo yango la joie grâce. Il y a archange puissant tel sanga kalobi temple na yo ko za la suite parce que ceux qui peut la ki moto ya mbindo mvuluzi kimbango je ne pense pas alingaka s'incarner mais peut être les messagers des genre de Dieu moi mika di mamula parce que les messagers j'ai eu la chance de remonter face à face papa on a batu banda ko kamwa ceux qui na komi pembeni na yazo sepela na ngai loko mususu ceux qui na yazo tunaka mwasi na mama mwana na zo bo soka moninga bonjere le Saint Esprit azo lakisa batu bomoni azo défier batu bayebi yango nazo papa nazo défier batu la kisanga botala ye moi je ne savais pas eloko nini ezalaki papa nazo eloko lito ilenge koyibo ya loko telinga la kisinga batu ba okama pona ni les messagers au salabongo nzoka nazaki ne lembo ayebisinga ka bima koyaka awate bandoki bazalia na bimi batu bo bake ko funda ngai pa na ye alobi bo benga itangu na yebo ya talinga alobi aya simbinga ayebisenga lito kende ce sont des sorciers ba olinga ba détruire kende nazwa chance papa na simbaka kana mutu batu ba interpréta makambo na solo ba bato ba yebinga ba olanda ba yebi asimbanga na mutu la 5e rue na Kimbangu un soir asimbinga na mutu nazaki danga na musika na sima mais na comprendre batu ba comme sanga liboso ndeko moko ay ko pesa nga bon place ya zalaki atikinga wana ndeko langa soko za lelo kwa nzambe ato bomba mina se ya mabele nzamba ko bimisa yo Congo o eza na lycée quoi kaka bato la milimo na yango na lobaka na bato milimo ngona oka souci tango zo comprendre que tu as l'esprit de Dieu okende ko kota na makamba pamba yango na lobaka za l'esprit de Dieu te ndeko langa naza spécial. Il faut libérer mboka na biso yango la zoyebisa bilo ke maponami eza na tina te pour le
moment remède la République démocratique du Congo faut tous avoir foudidou le quoi bataille de pes tout là t'es esprit ba foudidou de pes biso to longo la cause la normale ta la nzamba za normal te soko le comme logique normale aux nzambe te parce que mon livre mon nzambe ko kimi so mbangu mutakala la balabala ta la ba geste nzamba sala teni dada batu basaka la teni dada na jardin de del pour batu bafanda bolumbu hein donc nzamba za mystique nzamba za logique te muto nzambe ba comprendre ka ete okomona la muki la tonga zande musula midi ba ko traiter open doki parce que batu la bazo comprendre forme na yo te. Alors biso toza capable biso tozo sentir que faut te libérer mboka la biso il faut to koma bato maboma to longola ba je si vous te bomi mboka lolanda wana ya lokote eli falansende ko sambisa bato. Non, on ne peut pas faire ça selon la loi. Quelle loi? Félix a violé loi nyonso ba violaka buso ka zaki mwasi mais mwasi wana ata papa Denis Mukwege akokotongete. Hein? Batu bazo kufa chaque jour. Batu IDPS bakiti batumbi ecclesia. Natabi nomo. Lobi baye babi tu as le problème na mbongo, ça c'est blaguer avec nous. Ponanine. Ba papa nanga mbongo bazwa leçon. Papa e jipo yo sepela lango ka mukolo sepela la mbongo peshaka. Ndeko yanga mungala la kocha voice na yo. Maloba lo eza kitoko kasi boyebisaka. Bandeko na biso. Tango telemi lokola moto ya Nzambe. Tika kokende kozala de gauche à droite. Votre oui soit oui. Votre non soit non. Ce qu'on ajoute vient du malin. Mabe papa mbongo asalaka mokola liboso jeep na enveloppe à motard de martyr. Et si li saka nga guna ye. Parce que na qualité na ya kokaka osala eloko wana te. Mais bato ba reprocher été. C'est ça le mal. Ba mabe obiso to osala ils ont rattrapé biso. Yango ils ont fait sa pesanteur la République démocratique du Congo. Mende kolanga psaume 51 Ezawana repentance sincère pour la délivrance à Congo. Talato ki misabato ngamo na reva ki makambo esala mana Congo le bise ba cordon tala toko ki misabato na mindele ba ko batama na mindele ba ko kima mais tellement que biso moko to lingate to lembi Nzambe kaka kwa luzolo te Nzambe za ngayo na yaka kobeta mbela nga Nzambe otuno yoka ki bayo côté na dernier jour to kozala te pour tout yango to lobati mutu la mutu kozala sauf qui paie soko salité nani sikwa ko bikisa ndeko nanga nous avons le droit ko yede mboka la biso to longwa nanu na ba groupe skill tolongona na kosalaka bato ba intervention ndeko nanga soki mabeza libenga yango mabebo silisa bobongisa kanda ezala te parce que toza bana ya tata moko pokene kuchu eloko basani soko ozui muninga kolela ngele eza normal scandale ya mais ya tuerie te soki yeba yebi soki ndeko salaki mabendima tonzima kate ko wanga ka mabela biso lokwa to ba sembo te soki mabeza li yango moninga bataba ndeko langa ba journaliste ba webso ke babi mamo séant teta linga keloko la te nga lingi to sangana parce que division ya ngana yo to ko bebisa baninga mususu ko sona ya ngana yo ko sala mabe yango ngala salaka to yokani to vandi to bomi moto soki na moni mo mabeza li mikwana na benda enanga moko ya komona ko komi normal na yeto solo pola nini na lingi te likamba Congo e kabolanga na o ezo sangisa biso eza mboka yango ngana zo bisa biloka eloko mo tango to ko tika bato yi DPS basala makambo bango ba osala ndeko nanga ba okotela biso banda ba ndo beta biso bango ba okotela biso ba Rwanda alors ngana auto repousser bango to ko repousser bango na malobate problème na biso ezani IDPS tango esala makambo ndenge ndeko moko auto tulanga sikoyo abila nga mamo se tango IDPS babimai bakende ko tumba bango bakende nani ndeko langa bakendaki na appui ya Kabuya
oyo azali ndeko ya Félix azali kozala na mbongo la sima apesi bango ba meli masanga balangwe apesi bango ba pétrole batambola lango na balimeti apesi bango mbongo oyo animaki bango tango basisi kosala action bazongi bapesi bango mbongo ba meli lotoko ba meli mbangi bazongi eloko ezanga ngano yango na tosala bana biso comprendre mutuno tuninga na répondre eloko ezanga biso yango po bana na papa bime faut peut sombela bango mbangi faut peut sombela bango agene faut peut sombela bango chikata il faut peut pesa bango mbongo faut to sombela bango bapine faut to sombela bango pétrole faut to pesa bango balmet faut to pesa bango ba transport et même bango place bango ba ke ko saboter la mituka ne ko zika o ba ko pelisa la mituka na bango basaini bazongi to récompenser bango to bombi bango eloko ezanga biso yango oyo kabuya sa kilo a mimi 50 personnes avant d'ici bango la limité wana basali projet ndeli bakokotela la temps à 17 donc fama kamulo to sala yango bango basala yango basali yango na calculer uti wapite biso peto ko sala yango to calculer ka temps bango ba calculer ba yebike na euro kimi ekozala ba yebike na euro basala ba préparatif na bango soda ko lekala te po bango ba yebike ba soda baza ya biso bazui environnement ba dominer yango ba vandi wana ale na simakwiti basali biloko bango basali mais biso c'est toi dans bon te bana na ba osala ngone oyebe loko musu bomo ekota so ngo sala ngona bomoto boy osu ko banga il faut que intervention ya milimo et ya to ba ange baya intervention na biso kozali ba gene ba mbangi ba chikata ba petit na biso zwa ba o ba baya ka boki zwa ba meli ba consommer ce ko tant ba osala ce ko sous les effets ako kata mutu liboko elobele lotako yo kalisa ngo lobi c'est comme ça que to lingi yango moneta musée Laura Désiré Kabila dopaka bana wana tout ya meke ya kala bango parce que la voix normale na temps normal bana la ba obanga donc apesa ki bango esprit azo melisa bango azo kotisa bango esprit soki muso akufia ko bima apesi bango déjà idéologie c'est comme ça batu batambolaka mais abiso wa kotambola na peuple epesaka esengo fayu la zongi fadel peuple wana na butu bazangi transport bakomi ko benga mamoseya to kutela boy poto so transport batu ti 23h ba la transport tango ba okay bakutela basoda mabe babeti bango tango ba okay bakutela bato IDPS na mbiskat babeti bango c'est comme ça que to tonga Congo c'est comme ça que to kosala ndeko nanga nga lingi changement ba ndeko na lingi changement na régime peut ça téléphone nga na message ndeko nanga ezaki makasi atombokaki mais ndeko nanga to sensibiliser pour to sala kanda la biso ezo peser te parce que to sala te kanda la biso ezo zo sika te pour la nini to zala biso ko sala te banda to lata kanda ne tikala ka kanda banda to simba kombo la biso ezaka ya bangungi poto bomaka bambembele kombo la biso ezate tozo kombo la salité te yande kombo ya bambembele obomi mbembele sili wana vandi mais sikoyo eloko ni biso tokoyi kosala ya malonga pour la Congo eloko ya malonga pour la Congo ezali ete ndeko na ngai to sangisa misolo to kende ko bunda ngai nazo yebisa bilo to na procédure mususu te kisi mususu yali te soki ngai na otoko bunda te ndeko na ngai to sangisa misolo mya biso to bundele kolo wa biso oyo esi ebebi tozali ko bunda pola nini tozali ko bundela kaka eloko moko kolongola Félix na kiti ya bokonzi ndeko na ngai soki toningisi Félix lelo lobi nga nazali koyebisa yo ete makambo kitoko ekozala mboka la biso pamba te Félix atelemi pion ya makasi bo sous-estimer yete il est capable de faire le deuxième mandat parce que makambo ya zopesa bango batu nyonso ba obetele maboko parce que akabi tout c'est quoi ba kolukani ba vendre le deuxième mandat pour bango ba zwa biloko na bango ekoma ya bango bozo tout la te pourquoi bango so ba okeka na est la famille Félix na batu nyonso ba komika SS bango ba lobi to lia tango na biso yango to vendre c'est quoi ba kolongola Félix na lombango te ba kolongola la lombango te to ka message oyo et bon to si ça la biso Lusako, peuple zaïrois, bipa ibiso et sika bozwami. Lelo tozali lundi le 2 août
août 2021 na 9h22 minutes lokola bozozwa message na bino message oyo ouragan de libération ekumbaki mboto balumbe ngate kopi badale songe ambeli babetaka yango likofi te bandeko message on a s'adressé na Tilumbo na Kabuya na Kabundu na ba droguer na ye lelo oyo Tilumbo alu azwa kadena atira bato na monoko po baloba te Mobutu oyo tata na ye ateka image ya Mobutu boiti lelo mboka na biso ekumi na kati ya occupation Malula afinga Mobutu te Malula afinga Mobutu Tshisekedi wa Mulumba azotia loboko na poche nde azoloba devant Mobutu boyebi devant bato nyonso Tshisekedi aloba bakanga Mobutu bayela vivant na eleko wana baza obenga ye dictateur est-ce que Mobutu abomaka Tshisekedi mais lelo oyo Tshisekedi Tilumbo Kabuya na Kabundu bakomisi mboka ekomi bien privé na bango comme si bolamu oyo Tshisekedi ateka mboka na biso lelo bato bakufi 13 millions récompense oyo bakopesa biso yango wana na lobi biso bana Équateur bipai biso esika tozali bazali banda baza na kati ya mboka tozala prêt toko s'affronter na bakasa wana tozala prêt toko s'affronter na bango oya ko mekalisu ko finga papa Fridolin Ambongo biso ba Équatorien to telemi alors oya ko ya de bino bakasa oyo bozali 6% na kati ya mboka bino bosaka na bato et puis epana bino bozali ba sécessionniste bozali ba tribaliste est-ce que na Kasai boyoka na nde boya kosaka na république mobimba bandeko en tout cas na lobi na bino na tie bino Tilumbo mise en garde na kokota elo na zolo na matama ekomi lokola matama nzoku wana na kokota na zolo yeba esika ya kozwa yo di comment se fait-il que bo droguer bato botia na balabala kosaka na bato tango Malula afingaka Mobutu asala bangala basala biloko wana tango zoba wana Tshisekedi wa Mulumba aza osaka na Mobutu bangala bazalaka te diboza bagerie koloka bangala ba Rwandais batusi oyo mboka na bango ezali awa te basimi mandoki ke bazo protéger etuni na bango alors soki tofandi c'est-à-dire toza basoba na bino toza basoba bino bakasayen alors oyo bozoluka attention toza barassembleur toza baunificateur tozali bapacificateur oyo batusi bazokosa yo Tilumbo wana tokokwela kati ya piège wana te tokosible kaka bino wana kolongola bino lokwa lianzi pepepe bosaka na bangala te histoire ya bobozo na este ya pays boyebi yango histoire ya likidi na este ya pays boyebi yango bosala histoire wapi bino baluba bafalsificateur oyo en tout cas trop c'est trop tango Kabuya atiaki mai na monoko te azofinga Ambongo c'est-à-dire biso nde toyebi kofinga te yo Kabuya badéclaration fallacie na yo ozosala wana keba na yo okobetama masasi kaka sikoyo Gangali akufaki na mboka wana eloko moko esalemi te eloko moko esalemaki te Boteti akufi na mboka wana eloko moko esalemi te mpe yo so okufi eloko moko esalema te ozosaka banani oyo nyonso azwi message oyo bandeko catholique bandeko protestant to tenir debout tango oyo Tshisekedi Mulumba azaki koutilize catholique kobebisa mutu ya mboka ayebaki yango te makambo asala le 16 février 92 banani bakufaka catholique abimaka na nzela te alors lelo soki catholique aboyi tribalisation ya mboka nde lelo oyo yo Tilumbo ya kosaka na bato en tout cas je parle au nom de tous les ngala oyo Tilumbo aluki bandeko bakovivre yango tokosible bandeko na biso baluba nyonso te tokosible bandeko soki si on parle de Kasai batribu mosusu eza na Kasai batetela bazali banayi bazali on parle de Kabeya Kamwanga bakwanga alors bino wana bosakana mais boza bazoba Tilumbo azokosa bino boyebi yango boyebi Tilumbo aza berge lelo lobi akokima atiki bino wana bokokende nzela nini po bwato nyonso eza mabongo eza bangala bokokima lobi nzela nini nzela bandundu bosi bosumbi nzela baza bokoleka te bokokende nzela nini nazotuna bino boza na kati ya kisasa bosala bozoba oyo oyo nyonso azwi message oyo botindela bato nyonso baza répertoire na bino ozage ouragan lobi ntango ezodéclenche eloko toboyi règlement de compte eloko toboyi tribalisme eloko toboyi régionalisme
kumeka règlement des comptes sans que atika l'état oya mboka lobi nzozo mboka esa musana ye akukuta na ouragan to boy makamwa tribalisme tribu oui tribalisme non clan oui clanisme non région oui régionalisme non en tout cas Tilombo au moni ko kota na pouvoir na moyibi osuki kabuya ebembe na yo ba famille no ba komona ngote ebembe na ba famille ba komona ngote je dis et je vous remercie bandeko batondo la yaki la tchango pambate ndeko zanga ouragan alobaki esengeli koloba bozomona kanda oyo bato bazo dégager alonga na olinga tango kande komele mutu boyo à se perdre alobi nyonso kobima na monoko langa za nango contrôle te to attaquer mbala moko na lingi te kanda oyo se refroidir soki ekiti osali eloko te nde balobi le champ bois la caravane passe eloko nga na oboyaka yango na bandeko langa eloko na oboya yango et puis nazongisi koloba na mbongo bomona bakanda oyo lolenge bato baozela bilo bapartango baosala bilo mabe po atanga la sepele yango te acte bango balobi basali bato ya UDPS papa na ngai boboya nanu koliaka niaka papa boboya nanu koliaka niaka bozala nanu sembo mpo na bomona mboko boyoka ngo mawa te mboka oyo mpe lolenge tsholi boye naoyeba te ntango naloba kongo ema emeso etangaka nga kongo ah nzambe alola mpona nini te ah nzambe eske naza lokwa eli te oboma baprofete bale oyo nzambe alola soki tokoki te etalisa biso lisusu mpo kaka na yo nde tokotya elikia koma profete bale oyo atelemi akoboma bana nzambe ah kolo na ngai ambeli basalaki ndenge nini atambolaki na sembo ndenge nini biso bakongolais toalakote bandeko na ngai c'est les violents qui hériteront le royaume des cieux tolatana aux violences ko bandeko na ngai mwa bato moko boye balangwe masanga balangwe mbangi babimina kabuya babaki asa liboma ta kabuya yo rakisa le Félix akotinda bango abibokele bosabote to telo baosala peuple avandi gbe ya nyonso baosalisa bapiste ya solution bandeko na ngai catholique tobunda papa yo mutu soki ata courage ya kotelema olobi mboka ekootambola boye te bamoyen oyo mpe bozala yango bamabonzi oyo bozwaka bopesa te ate papa na ngai bopesa te nde bayi kosabote bino boza profit bobengi nga mama oseya yaka boza combien bolingi nini bopesi biso ata mbongo wana mabonza te papa mbongo nzambe akorecompense bino nzambe aza contre makambo oyo tosalaka te laisse-moi vous dire nzambe mutu aotinda toloba boye mpo bino boyoka bobimisa misolo bopesa biso tobunda bandeko na nga bino okasi mpe wala ata ba 5 personnes baza te bakotinda 10 000 tokela biso ebele te bandeko tokata chambre ndeko na nga oyo bastratégie moko oyo na biso ye bandeko na nga alobi tala tobola prince wala chambre bo ebukani baokima te toye na Congo central na rond point bo prince wala ebukani tokei na nini na ville kota beach wana tokotobola stratégiquement baozanga nzela okima totelemela bango na bakoinkoin mituka na bango baondokita fukama mbata mpo baza nzela okima te aéroport baomata te nzela ebuka ya tobuka banzela tokotonga yango kongo eza na mbongo me biloko wana mpo esalamaka mbala moko biso tu tosali yango ezosenga biso ka tokobianza parce que tokokabwana bao batelemi kuna tala bana biso tala baza ebele so alexi bino baliste bokamo ebele ya bavolontaire tokozala bakwa stratégie totumba mba moko bu baprince oboyi tozongi totambola lisu te kaikimat mata nzela tyango tomona kende Congo central totala kende ville okatisa bichi totala kende bokopumbola bandako na bino ase momala mindele bakoningana nde tolobaka tozoloba boye mpo la communauté internationale bakocomprendre langage tolobi mbaa moko toyebisi bango ke botala siko tokomi mabe ale bino nyonso bobimisa bato na bino ndeko langa bendie baoboma bato awa bamédecin badéclaré balobi y a des médecins indiens qui tuent les gens awa bakota bayebi nde bakota te Félix akotisa bango bakenda kovanda la cinquantenaire bake kovanda na bopitale mosusu elimete bamédecin bato badénonce yango aujourd'hui bendie bakati 6 congolais badémorcele bango ah ndeko nanga est ce que biso na Inde tokokende toboma baindien
Mais les Indiens va protéger, va démorceler si Congolais, va démorceler s'il vous plaît. Ah, bande kolanga o mboka ni ko nzamba lola. Ah, mboka ni boza mitema makasi bobelo to ba moya. Nzamba tumba bela bambongo la bela zika. Papa tumuso ba ola la ngona ndako. Aziki ça papa tout ba sala bambongo na bango zika. Bambongo ba osela ngoni. Kako lia ozo défier ba mono ba misu mokima bandako na bela botonga te loko moko te ba parala bela ba kufi, ba mona bango te bo salisa bango te. Malédiction na mboka no moko soko ko salisa yango te. C'est quel genre ya bato o bazali? Hein? Boza bato ndenge nini? Bakati ba Congolais 6 ba démorceler bango. Hein? Indien abomi Congolais kati ye. Bako sambisa ye wapi? Bako chinois ye azo benga la Congolais la mabele na yelobi yo sala te. Na limetawa. Banana bakomi kolela, banana bako défendre bango zanga na auto za makasité, mais ba fort ba défendre ba faible. C'est quoi défense na biso, to tika la koloba te, to kuti ba chinois ba menacer ba congolais to tumbi bango. Ba chinois o baza ba okima. Pour yo ko menacer mutu na mboka na ye, asala ba brique te me yo sala. Bomo na liboma, esenga na Chine na ko sala bongo. Et preuve aller bomo na Chine nde ba bande ko beta bato. Ba beta ba africain, ba beta ba congolais, ba benga la bango. Hein? Tokuti indien moko atelemi na zoloba yaya oyebi ke ba indien o bazala ba magasin hein na yebi te soki esala bilo passe mais ça na bilo passe te pe comme na ngalo ko lo mo bo mesa na bino ba travailleur na bango wala ba suba la ba sachet ba sumba la ba sachet soki travailleur asenga ke loko suba ayebi se ko suba te po to obima lelo na ngoki ko yiba wana ya bo umbu te ba osaka la Congolais mais la sol na ye moko siko Congolais moya boya ko sala za te po yebi ke la soko ba pesa ngata 50,000. La Congolais ont comme 50,000 namboka na moko. Bon on étranger on comme combien? C'est quoi yo nanga? Congolais a bon ndo ngo fengola yo ba Congolais ba yuma. Congolais za yuma te ponga na telemi. Kinois za yuma te nga na danga ka wapi? Na la France. Na la Canada, les États-Unis to la danga ka na capitale. Hein? Mais non ganga poani. Pobo yo ka senga kinois. Ba yimo ya kamoko finisa ba ya kanyoso. Mais kinois makasi. Ah azo sauver ba kinois nyoso. Ngana oyede bandeko langa ndeko langa na komi na suka to sunga boyoki oragan bino pe ba catholique papa mbongo oza mukonzi salama kama malamu tika na koso ba enveloppe o kabila la kakinga pesenga te jipe yango na zu papa ye to tika na leloko wana to sala na mitema na biso to ta no passe bato ba omona ndeko langa bomona mona 12 ans mona 12 ans eba mibali ayebi mibali po ani souffrance mama moya lo balete po akokite mais mwana no 12 ans yaya yoko nzima mwana na iba mibali pelo lenge mwana banda ikoloba pe jara mibalo balala kai pe na zoka 60,000 zonga ndako pela ko zonga te bande ko na ngai bongo crime boye to le la kaka na sengi na bino penza la mawanzambe to sisa no likambo biso la ba rebelle oyo to sisa no likambo la ba rebelle EDPS biso pe to za no ba rebelle te to bundela bango le etumba biso la bango to sala affrontement te ndeko na ngai so kaka na toucha ka mitema na bino pe bwali bandimi ya nzambi pe bonzima ka ya solo ke molimo ko libérer mboka molimo yango elobi botina misala to libérer mboka soki te tokolela ikenga na sankoso Mama Jawa, assalamu alaikum. Merci encore une fois l'équipe technique. Kabou alors on n'échange pas l'équipe qui gagne la caméra. Merci encore une fois notre coordonnateur Dako Samundele El Campo de Nebajame. Merci n'a pas Pedjo, directeur à recherche stratégique et pourquoi pas sans mon conduit para Benisobanga. Merci à mon ami de tous les temps du Nolo. Soit bas pour mettre Angola no bondi à botar de bono et la émission comme la bilo. Mamour d'Angola la mokita na Florencia Matondo Mido. Merci encore une fois la Dalida Bayoko et son moté na kanko la bombe ka yokulo fokota ko kelembelongo. Yako e komelinga siko penza na famille Kengo wana tomoni bongo Gelor Kengo auti bongo kotika biso na bandi jeudi bakokele kotika nzoto na ye bande ko balandi sango ya mawa penza na yebisaki bino ete mwasi ya nanga utaki kokufa kasi bongo bokomona photo na ye na banzi lobi molekinde bato bakende kotala ye na banzi lelo to lobi bakokele kotika ye ya soleil courage on est ensemble na bengite pour la kokite soki yeso a été tokokutana. Merci na JKM, merci la Mama Jawa, assalamu alaikum pe ba musulman nga nyoso. Ingete la bana mvulusi. Bino bato bolingi Congo, bino bato bozala socia Congo. Ouragan de Konanga, to se salikamba Congo to koganga lisobo ete. Ta ya kolobeleki, nkanda o tozo dégager, to sangesa to bengana, monguna o azali Félix.
peste wana eleki tellement makasi mpe bandeko ya UDPS to faire taire bango kabuya azwa penza ya ye po ete tozwa mwa kimia na Congo wana na banze bango na bakokima na bino nyonso Maman Célestine Anita Babel Fokuyo Moto Maman Vava Guy Mapendo merci encore de rekola mokola lelo bino nyonso obolingaka biso JKM na France JKM na France JKM na France ya aussi de la presse congolaise Pascal Tabou Pembele bino tout partout bozali bolandaka biso vraiment Nzambe abatela bino soko kinga mona lokota ya mabe oye Mathieu Makasi ndeko na ngai ezali nkanda ya Congo nde na kopesa ka nourriture solide ta otozali ezali ya komelisa moto mabele te pe kopesa miliki te po ko lotela yali tango ya kopesa nourriture solide po ete moto loso azwa nkanda atelema po ete abundele kolo na ye po ete tokomi na nsoni oyo eleki bapasi nyonso ndeko na ngai mana na ngai ekanga l'États-Unis d'Amérique esa kondiana na ngai mbote ebele mpe nzambe akobikisa ye ekipe epola te tokutana bongo soki yesu aye te bye.